aolokola bariana batokola bastar baza bato oyo motu nyonso ayebi ke bazotravailye mpona kopase message du diable siko ntango riana akataka suki oyo aobenga alongoli covo kotoo akwisi na peme e fat alingaka pesa mesageni ntano su boyebaka te yo mtu ozokata yango to yo mtozanango na motuna yo nangi nasunga yo na nzela ya liloba na nzambe fat riana ntango aokata suki koto yo alongoli A, koto verifie koto alongolaka akanga mpe lisu wana te mai ngambo osuku etikani bazo yapoisi yango likoló ya lisu li boverifie bafoto ofat ntango azokanga lisu li moko oft fe... mbote balandi nyonso so ya 61tv oyo uh, tobengi kongo ya sika 1 télevisio mpe uh, balandi nyonso so ya nkongo ya sika 1pocom uh, na kati ya internet uh, wa bino molobeli johni ya impie lome lome lom a latele de jésus mbote lelo toyei lisusu epai ya paster uh, to frɛre na bino ndenge uh, ye moka lingaka tobenga ye Uh, paster roer buleli rojer buleli oyo toyeti kosala na ye baémissio e esali mwa mbilingambilinga yangoyo nazongi mbangumbangu epa uh, na ye mpo toyeba kosolola lisusu masolo ya baémissio e oyo eitaki koleka mbote frère rojer mbote mingi uh, papa johni mpe mbote na baye nyonso balandaka biso na mokili mobimba nzambe mpenza apambola bino mpo na émissio e oyo toyei kosala lisusu Uh, merci uh, bandeko bayambi mbote nao. na o bo na boboto so. uh, na bonzambe nyonso kasi paster rojer buleli nazongeli yo mbangu awa bato batomboki bato balobi uh, ala moloto ye abundeli mboka ale moloto ayambi banzembo ya kitoko esali bato malamu mpe en plus ala moloto esi akufa banzembo na ye yo olobi oyo banzembo ya mopapa ayembeli mopapa ayembeli ekolo eh, bato mpenza eningisi batobato basepeli te bon nakanisa soki bato balandaki biso bie eh, balingaki bakomprendre ke eh, nalobaki te na langage nanga ke banzembo nyonso ya moloto eza mabe nalobaki eloko wana te nalobi nde ke na banzembo oyo bayembi baza koyemba eza na bamaloba oyo ezozala juste te pa rapore a la parole de dieu eke soki maloba wana tolongoli yango to tobongisi yango omonaki nzembo etikali exemple, na yngo bie nde yango tobandaki kozwa baekxample nazwi exemple e ba yo, ya banzembo oyo ye ayemba bienke euh, akufi bon nalingi nanu ndenge balobaka kozongisa éponge to bale na kamp na bino biso antuka par rapore à la parole de dieu tozokrwir ke mwana na nzambe akufaka te deja ntango balobi ke molɔto akufa ngai na moni o ndire balobi mpe bien te parceke mwana na nzambe akufaka te yango moni ntango bakei kopesa fleur bakomi likoló ya fleur nini ke tonâme reposepeaza si mot aza kose repose pourkoi parce ya u son de tompete ezkobetakala mingit po soki aza mwna nanzam azanini askwa alamuka don akufa te don banzembo na ye soki ata etikali ekeye azanago koserepose eza nango mabe te soki ezaki na mwa erreur to mwa elobeli ezaki mw be t, -t parapor la parole de ieu na biso toza baviva tokoki kobongisaango eza ndenge moko lelo ngai nakoki kozala susu na bomoi te mai liteya na teya mabe eke naza susu te na bomoi soki bomoniki ezalaki juste te, te par rappore la parole de dieu ata naza te na bomoi bokoki kobongisa ngo eza mabe te donc euh, voil donk molɔto azali te ya solo mei kuanmeme maloba ezali epuis nzembo tozoyembango tolobi eza mpo na lokumu ya nzambe soki eza mpo na lokumu ya nzambe tobongisa nano esika oyo tomonaki eza nano mwa bien te parrapport à la parole de dieu totala okay, soki elobami juste ndene babengaka sikisiki si, kolandisa maloba mosantre oyo ezali na kati ya bibilia voil ok merci eh, bandeko nyonso babengaki oyo batungisamaki na likambo oyo bozwi eyano nango kasi eh, paster rojer bouleli Eh, likambo mosusu olobaki eningisi eh, mboka epesi eh, bato nkanda bato bakaneli yo bakombata baye mabe bato na bandako bazobenganga telefone ezopema te nakomi kokanga na telefone eh, likoló ya maloba yo olobaki olobi kongo ekobonga na ngo te don kongo ekobonga na ngo te don mbokomosu ebongibongibongi orboka na biso ebonga te poino ok avant nanu nasimba likambo ya congo parceke nayei kokomprendre ke bato bakoki kopolitizer langage na nga mpo ekómandire sens politique alorske ngai nazalaki na makambo ya politikue te je veux mexpliker avan nasimba kuna nalingi nanu boye tozonga nanu epai ya lonzembo tolobi ke talá nde placi tozolobake nzembo to ma malobe ezalaki nanu juste te ntango par exemple parceque namekaki koyoka ko nzembo yango nga moko nalingi quandmeme to sosola na, nanu no biso nyonso ofate la chanson ezali mabe te nde babengaka kosala analyse du champ eza lisumu te mabe ezali nde so obandi kofinga nde tomona bandeko mosusu lheure oosala mwa commentare éducation mpe ezalaka mwa bien kofingaka te na banete po motu oyo aza mpe aza moteya mabe akoki koprofiter kaka na nsima ya kofinga na yo wana pa alie yo mbongo omoni donc ezalaka bien te kofinga mabe eza nde kofinga mais analyse du champ tokoki kosala ango par rapport à la parole de dieu nazongeli nanu wana mpo bososolanga be nalobi boye na nzembo neti ya solel levant eza na ndenge mabe te nalobi nzembo wana ndekolere azoyemba o fait azalaki kosala une sorte de prière de sorte que Jésus aille à Corénie a dans le Congo Il y a de prière, par exemple viens inscrire ton nom dans les annales de la république Seigneur dans la paix qui fera lever ta gloire que mon pays soit ton sanctuaire que mon pays soit ton sanctuaire les sillons de ta majesté et ta main pour changer l'image du monde et que l'hymne de mon peuple soit un cantique d'adoration pour sceller nos intimités, Seigneur. Et ça, c'est un dit, comme prière yembi. le monde prie, c'est un Pour nous, bien, on peut bien, on peut bien, nzembo peut nous accomplissement.

azosala nde babengaka une suggestion de prière sa vetdir alingi nainu amema bato na elokoni tongi tosala sikoy na, e to na champ abandi koloba nanu bo alobi oyo oh ezali lisusu ntango ya kolelalela mpo na mboka te tolela mpe to mingi oyo oh ekómi ntango ya kotɛlema kolata ko, ko kanda isantu kopamela ya kopamela kopapa ya kopapa kokata ya kokata kobelela moto na nzambe mpo ezikisa misala ya satana na mboka wana nga temi nalobie eh? eza ndeko mtulere azoyemba avant eyemba nan alobi na maloba wana bakoki koverifie siko tozwi siko bibilia nde toobenga analyse du champ tozwi siko bibilia toyei siko na maloba wana totala soki ekokani tolobi boye soki nzambe alobi aece Prière yanzembo ya moto, balobi, moto, kitisa moto ya ya easy kisa misala ya satana namboka, soku nzamba yo qui parce que la Bible dit la prière du juste a une grande efficacité, ça veut dire nzamba yoka kakali bondeli ya basanta, ya bato bazali simbo, oh, soku za mo simbo. azali juste don nzambe efanaki ayoka prière naye don soki nzambe ayoki priere wana eka alingi aexauce yango elingi koloba nini ke nzambe akoya kozikisa misala ya satana na kongo or oh, kozikisa misala ya satana na kongo elingi koloba neeaoyo ko e ba bobao uyaongaei e e prostio eh, criminalité oyo oh, nyonso ezali misala ya satana na baviole ezal e, na niveau politique ezal na niveau social ezal na niveau économiqe soki nzambe azikisi yango don qelqe part kongo ekomi paradis parcque mabe eza susu te na kongo or prier wana nalobi lelo ekosimba te pourkuoi parceqe motu azoregne lelo na monde mobimba bozwa kosesouvenir na tentatio ya jésus

jésus mpe acontredisaki ete ozomona epi alobike okofukamela kaka mokonzi oyo azali nzambe donc tozo kroir que lelo mokili mobimba monde entier mouto azo dirigé yango ezali la puissance du malin ezali le diable donc ndenge ezali dirigé par le diable ekosimba te yango nalobaki ekosimba te kongo lelo ezala dirigé par un enfant de dieu qui va faire valoir les éléments fondamentales de labble

ydealrtle royaume, royaume de la libération nde esika wapi mokili mobimba ekozwa kimia ofat la pensé ezalaki ko ko ya koloba ke mokili mobimba ekozwa kaka kimia ntango yesu-kristo akoya korenye lokola rwy na mokili mobimba mena naye esika bakombatan lokola meena bososoli ofat placi nazalaki nalingi na yo natánga 1 vsɛ nazal na mokanda ya éfézien 6 Parce que nous avons des problèmes politisés, nous avons des politisés, nous avons des gens en français. Bien que ne soient français, bien. Alors, nous avons Ephésiens chapitre 12. Ephésiens chapitre 12. Pardon, Ephésiens chapitre 6, verset 12. Nous Natangi la parole de Dieu, un instant. La Bible dit ceci à verset 5, Ephésiens chapitre 6, verset, 5. Pardon, verset, euh, verset 10 à 12. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante, revêtez-vous de toutes les armes des dieux afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Contre les Russes. Du... Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde, des ténèbres, contre les esprits méchants dans les lieux célestes. Là, le Au fait, les vrais combattants, les hein? vrais combattants, ils sont chrétiens. Pourquoi Parce que. n khrétien tobenge vrei kombatat yango moni biso tokoki jamais koteya toyebisa bato babo baboya kobima mpo babundela mboka te tolobaka bongo tekasi kaka na olo yango nabaki bayembelaka mboka te landa bi émissio nabaki bayembelaka nzambe nzambe wana azoya kosunga yo oyo oh, oyembelaki ye uk mpo ozamwanaay tokende tozozonga wana ma eza na, na ndeko mm -hmm. nde moko abengaki ngai mm -hmm. ayebisaki ngai alobi e, na biblia eza na place bayembelaki davidi banzembo oui. davidi bazoyembela yezazalaki kutunanu rwy tea nalobi nalinga nanu bato basosolaka biso bie lelo oyo soki yo oza mondimi lokola nga pe bande ko bazolanda biso bo comprendre que tozaaka israël d'en haut tozaaka israël d'en bas Israël d'en bas les exemples à la rendre physique mais israël d'en haut par exemple zaki physique il y a israël d'en bas et parabiso il y a royaume spirituel nainalobani David obazo yembla ye wanande biso tozo yembla comme Jésus pourquoi parce que le le seul, l'homme selon le cœur de Dieu physiquement, en tant que roi, dans Israël physique, c'est David. Mais l'homme selon le cœur, spirituellement, le véritable l'homme selon le cœur de Dieu, c'est Jésus. Si tu n'aimes pas Jésus, tu n'aimes pas mon conseil. Tu comprends ce que je dis? Donc, tu n'aimes pas mon conseil. Tu n'aimes le véritable David qui est Jésus. C'est le combatant. Oui, c'est ça. Donc, au fait...

psidenttougouvernant tout système politique oyo ezaya ko se présenter mpo edéranger la vie des enfants de dieu ngai na obundana yango nde na esprit omoni kikombatant nanga place eza yango omoni bandeko mosusu balobi oyo mpenza aza kolabo aza pena paster kolabo bon nayebi te soki joni akoki kopermettre biso toloba en ce qui concerne qikombatant ya kobunda oyo ya mboka soki <inaudible> so bato bakoki koverifie boverifie opres ya libita libongo boverifie bon epai ya bato ya bendele boverifie epai ya moto lokola henri moke eh, botuni ye rojer buleli aza na n 1 bata wn oui ou oft biso nde toza parmi bato babandi o consel pour la libératio bon tobandaki yango parceke onavei compris que komba esengelaki tobunda na une dimension mais ntano toyei kocomprendre lautre dimension nde omoni tozwi temps mena ya kobundisa e les esprit e les gouvernants donc tozobunda enfait foi 2 yango omoni komba na biso tolobi boye lelo oyo ata bachanger un gouvernant na mboka balongoli motu oyo azokamba mboka oyo azoya kokota ata azalaki nalingi naobooyokanga bien ata azalaki kombatant eke nzambe asalibiso ngolu amatina pouvoir mai soki toke komonake misala azosala ezokontinue koniokola peple kongola biso tokontine bitumba tokomprendre ke le même esprit ya mabe yango pendnimee po aokolapeplebsoobisoooeza kakakoboma te nde tozomonay oyo ezosalama sikoyo awa mpe na poto babomaka na ndenge ao salakana te mei salite lokola yakuna te awa babomaka o na système ya ozana kati ya shomage balongoli yo shomage omoni oza na bafacture etondoyo na ndako motu acrake motu akufi eza na baforme ebele diable aza koagir na poto aza na manière mosusu aagisaka so na afrike pe azanalolengo za koagir na chine pe nbamanière ebelesaa don motu akoki komata napouvoir soki kaka azogmbamela diable diable akopesaye due mpo aokolapeple kongolas biso tolobi atane bavrai ombatan tokotelemelayenlotoompndr bima Pe, to kimiana biso na kata congo ekoyaka kamukolo oyo mkolo na bikama akokangaka kayemo ko diable akangie na prison ndei liberté ye libération ya ya yé na mokili mobimba ndei de la paix est s'instaurer partout dans le monde c'est là où la joie ekoya ekozala complète ndei ya mon na six mec ye lema koloba pour les moments dans moment le moment kongré ko kobongaté l'aise na zo ba klikamba ko bongaté na lingi kolobaté ke ba metrou ekoyaté yangote na lobby metro ekoya kolia ngombe chaque jour ekoya kolia pomme de terre ekoya onga on on peut... te nazokenda monde spirituel parcee ilfaut comprendre e kobonga sequ smasi ayebisi yo banda nga na kta na libala oyo nabongaeyo pesaki bamilio no mwasi wana azoloba abonga se parcee azwa kimia na kati ya libala kobonga elingi koloba lax la paix yango nde kobonga sou... pex oyo tozoloba ezali pai ya baguerre te parce qu' il faut comprendre que un royaume ne pai pas se soulever contre un autre royaume dia bakoki kobunda contre ye moko te vous aux comprendre donc p on a le bezali ya kolongo la diable na mokili kolongo la diable na contrôle nion so ya monde de sorte que ezo gagnons sur Boko ya yesu pour ame ma kimia na kata mokili mobimba au benga le royaume de la paix ça veut dire osala pendant ans wande osala kimia ya mokili mobimba kaka kongote mokili mobimba parce que tant na solo balika kongo ba mona amolondie na zo simba kongo e kobongate te ba mboko na bino kuna na belgique na france e bongate même a o diable Azo régner. Même la Chine, diable azo à Ako continuer ko Qui Kino Jésus Christ. Ako ya ko na Nakati yamokilo. Voilà un peu place dans la Zaki. na sens spirituel. Et non pas na sens physique yamakambou. J'étais plutôt dans la prophétie. au lebo zora plutôt na terre ou be. Na eloko. Zaki ya se nga. Zaki n'est plutôt na prophétie. Donc voilà. Ok, merci, euh, pasteur Roger Bouleli. Euh Bande gomsu batombo kili olobi ke mwasi akoki koteya te eza bondoki mei ndeko moko abengi nga na angleterre eh, alobi mwasi akoki koteya tanga na ro 21 ti 7yo moko otangango omonake mwasi akoteya-7 okay. Deux rois, chapitre 22, 14 à 17. Natangi Bolanda Bisso, Natangi écrit Le sacrificateur Ilkija, Ashikam, Abor, Chafan et Azaja allèrent auprès de la prophétesse Hulda, femme de Shalum, fils de Tikva, fils de Ara, gardien de vêtements. Elle habitait à Jérusalem dans l'autre quartier de la ville. Après qu'ils lui eurent parlé, elle leur dit, Ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël. Dites, à l'homme qui vous a envoyé vers moi, ainsi parle l'Éternel, voici, je veux faire venir de malheur sur ces lieux et sur ses habitants, selon toutes les paroles du livre qu'a lu le roi de Judas, parce qu'ils m'ont abandonné et qu'ils ont offert des parfums à d'autres dieux, afin de m'irriter par tous les ouvrages de leurs mains. Ma colère s'est enflammée contre ces lieux et elle ne s'éteindra point. Euh bateau autant la bible baseau comprendre que la prophétesse ulda a qui prophétesse na nahan yago voyante ça veut dire c'est une personne auprès de qui boque pour consulter l'éternel ça va ça veut dire hasanne une grâce prophétique ça veut dire àko au prophétiser sur les choses dont il y a prophétie et peki qui' et qui'amine à mon mwasi to mobali mwana si mo mokie voila epesameli motu nyonso akoki kozwa ngolu ya kozwa don ya profesi oyo tozobenga so kosakola kobikola motu nyonso nzambe asalaka yango ngolu na motu oyo ye alingi pourquoi sok ozali mwaa na nzambe toza na oyo toobenga badon spirituel na kati ya badon spirituel toza na badon ya prohétie nde esika paul azoloba ke examinez toute prophétie pour voir si sa vient de dieu oupas don alinga aloba ke soki moto azobimisa prohétie bondima yango na ndenge wana te boexamine pourdire que moto nyonso akoki koya na ye na prohétie na sans wana 2. Luc 2. Euh, Luc 2. Euh, Luc chapitre 2, verset 36-38. Je crois qu'il va parler sur la prophétesse Anne, ça c'est sûr. Luc chapitre 2, verset combien Verset 36. 36 voilà. 38. Donc, il y avait aussi une prophétesse, Anne, fille de Pagnuel, de la tribu. bien pour comprenez-le, balobi De la tribu d'Asser. Elle était fort avancée en âge et elle avait vécu sept ans avec son mari depuis sa virginité. Restée veuve et âgée de 84 ans, elle ne quittait pas les temples et elle servait Dieu nuit et jour dans les jeûnes. dans la prière nangi naa tososola na une chose prohétesse anne azalaki na don ya prohétie mei balobi azalaki kozala na temple bino motu botangaka bible bopesa nga écriture oyo bomonaki mwasi moko ata prohetesse aoteya na temple eza te dabord na temple kutu mwasi nano okozwa nanu maloba wapi na temple ya moïse An a zana temple ya Moïse. Yo moisi na katia loi. na na roti ke la yo tan ote ya ta enseignement. Déjà te comprends que An a té ya kate. A zakine ko prophétiser, Ça veut dire Azo bikola sur la vie de Jésus. Tan ou ba ya ki na yen a de la temple. Ça veut dire Don ya prophétie. Et peki samaki na mututé. Mais awa to solo bande ke prophétesse ya ministère. Wande to lobi non.

bona baémissio llsusu bokososola biso bien te yango moni tosengaka baémissio mpe ezalaka mwa mingi mpo tomekaka kopréciser le chose parceque baprécisio des fois emakaka biso fait mwasi akoki koteya omoni sikoa nashoke bino lisusuauti koloba kaka sikoyo masi akoki koteya te at masi akoki koteya mai place nini mwasi akoki koteya te oootnn 1 Corinthien. Pour comprendre, en fait, moi, vous comprendre que vous faites moi, ça va être la place parce que ça y est, à Naïe. 1 Corinthien. 1 Corinthiens chapitre 14. Ça va? Oui. Verset le haut, 32. Non, les esprits des prophètes sont soumis aux prophètes, car Dieu n'est pas un Dieu de désordre, mais de paix. Comme dans toutes les églises des saints, que les femmes se taisent dans les assemblées, car il ne leur est pas permis d'y parler, mais qu'elles soient soumises selon ce qu'elle dit aussi la loi. qui verset 37. Si quelqu'un croit être prophète ou inspiré, qu'il reconnaisse que ce que je vous ai écrit est un commandement du Seigneur. Et ça, Paul thème dans le Bien a commandement. Moi, ça rotea. lokolya boza na posa boteya te mwasi akoki oteya ma bapekisi nde mwasi ateya na ensemblé des sin eh, ateya na ye na na nini na bus ateya nde na wenze eza ensemblé te eza ensemblé des sin te ntango balobi ensemblé des sin ezali esika ba aigle basangani balingi balia bilei bisika aigle azosanga na azolia bilei ezalakamotu ayk koesa bileial kaka mobali moblioyonalobi ezali yo tea nat ezalaka ndehis chris wneta mobali lokola azoya apesa seence akoki mais kosidentifie na u eme oyo apesakasemence te isidentiie na u o ioeasec et i criionnawnzetey na baeto

donc mwasi akoki koteya mpona bongise ya bino langage maza na droit te ateya dans l ensemble des sein parceque ensemblé de sin ezali esika mobali ayaka kopesa semence epai ya mwasi or na wenzelaire ozoteya kuna ya semence te kuna ozobenga bato nde ozotemoignye ke yesukiso azali malamu escee bokoki koya epas na ye te eza ondire supposition eza ondiri oza koproposer ko bato le mac eune proposition que christ azali bon christ azali malamu tan ndenge achangé vie a, na nga e soki boyei kati na yesu ekozala malamu mais dans lsmbl de sn kuna ezalaaaexhorte naye nawenze yeah. ezaprèmee mai tan tozwya dans l'ensemblée des sain tozwya koyebisa peple de dieu que mobali alingi akutana na yo mwasi alingi apesa yo sikoyo bomoi nde place wana ezosenga que le ministère parle totuna nao question papa jonni na esprit ya bien nani juda akufi tokende nan wana juda akufi batikali obe 11 ntango batikali 11 avant jour ya pentcot pierre alobi boye tozalaki 12 moko ase akendeki tolingi siko tobakisa moko mpo tokokisa chifre 12 meis avant tokokisa chifre 12 ilfo tosala électio totala na kati na biso nani akoki koremplace juda balobi bapes si ifaut motu wana azala motu oyo abanda banda, banda bateme ya jean kino lelo don obanda kotambola depuis bateme ya jean kino lelo qestio basi bazalaki te bato lokoya bamari bamarte bazalaki te bakoki kotia bango mpe apotres na ndenge atembe apotre atembe mpenza

bibilia elobi jour ya pontecôte molimo ekiti ntango molimo ezokita ayei nde kosopa badom na epai ya bana mibali na epai ya bana basi mas don ya ministère mpo na koteya mpo pesa semance bapesaki yango na basi te bapesaki yango bibilia elobi pierre apris le 11 babendani mpo baya koteya bato oyo bazalaki na peple na fule parceke ntango bayoki makele babi makambo nini oyo biblia elobi pierre azwi le 11 bazwaki bango nyonso 120 te bátanga écriture azwi le 11 naye moko 12 nde bayeikoyisa bato keno tomeli masanga te ezali nde profesi oyo ekokisamaki oyo elobamaki na série ya joel yango nde ezokokisama sikoyo ozmona don tozingii tolobake so oza na mposa boteya topekisi bino te mai mposa na biso ezali bótosanake écriture ke na kati ya ensemblé de sn yo mwasi okoki koteya te yango moni baser na biso oyo baza na semensi ya papa basi bacomprena que mwasi akoki kopesa semence te akopesa semence te akoki ko kotémoigner concernant mobali mais abimisa semence asa ekopesa mele coment parce que apesaka semence te mwasi apesaka semence te mwasi ayambaka nde semence ezala en esprit nakei bien ezala yango moni ntango tozoloba mpe mwasi awa ndeko joni bosunga biso bien naskandalize bandeko balandaka biso po basosolaka biso mpe bien te yango totua tolinga batuna biso ba kestion ntango naoloba mwasi awa ke aza na droit apesa semance te même physique même nature Et je suis là qui s'est dit que moi, dans mon bali, il y a quand même une différence. C'est parce que le diable dit qu'il y a émancipation de la femme, ça veut dire que la femme a aussi le pouvoir. un Mais par rapport à la loi, par rapport à l'apôtre, à l'apôtre, à prophète. En tout cas, la Bible à tous, on mola nulle part au si moi si ministère de la parole pour atteindre à, à bâton, de sorte que baso à enseignement to la semence qui vient de la part de notre Seigneur Jésus Christ. Voilà. Ok, merci euh... mais Bandeko bandeaux ba musicien basili qui basili qui basili qui babi mais pasteur non on a parlé dit... ici. Dit... Oh, toujours, tu tu, eh, avant que il Bali, ni mais. Tu minga bilinga na Non, minga chim bilinga bilinga. Tu passes au yango yezo loba ke Bali nga roté, Bali nga roté pon na maloba na omabé. Na bomba kipe te que na zrapena maloba mabé, maloba mabé on Christ, parce que la Bible dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous en franchira. Maloba ma be on va na zala, rande vérité na yawanah pon na bayembi.

esengeli totala ye ndenge azali nanu naoprésentatio na ye elobeli eyembeli so na ndenge aza kosepresenter tozo comprendre ke azotosa djécriture po soki omoni mwana na nzambe banda sukitiamakolo if botangaka écriture yangobibliaelobi la parole seaie chr elobamaki mpo na yesusit ezolobamape mpo na biso bisopentanbotalabiso esengeli botangaparole ezala yo sir en christ ntango ozoyembela nzambe ntantoomonayo totangaka mpe liloba na nzambe ça veut dire tomoni que otosi que parure mpe na nzoto eza te excès ya baboté ya bamaqillage pe eza te eza te kotondisi babijou ébele donc lokola mut ai koprésenter biso loo ya star ya hollywood tolobi non moi na nzambe azalaka dans la simplicité parce que écriture ezoyebisa biso que je veux que aussi le femme vêtu d'une manière décente ne sépare ni d'or ni de père ni dait omonde paul azoloba savedire mwana na nzambe azalaka nde smple mei elokobalobi banaa nzambe wolo mpe diama eutaki eza ya biso bana <laughs> e, na nzambe yango tika bamama bátondisa yango tika mpe bandeko mibali oyo baza na moye ya kotia yango batya yango na églize na bino bolataka biloko wanga te nalobi boye mwana na nzambe ntango otala ye otali ye na suki tii na makolo ifo tángaka ékriture yesu ntano bazali kotala ye batuni yesu atuni bango alobi bato baoloba na ananiomoninai kotna bango eloo ni baotanga surnga tootanga suro eli jérémi bino okay. elooin bonomoi mwana nzambetomono tootana pena atosi plwte atosi makambo pierre alobaki na pierre chapitre 3 omoi

problème eza te problème nanga ezali natango na écriture nanamposanatanganacriture wawana soki pe socrate spaye ayebi nzambe te asali baprincipe na ye mai na kati ya bible ngai nalobi labi fa le moine omoni biblia na biso labi fa le moine pourkoi parceque sozana posatnga écriture nalakisi écriture ezolakisa biso ke mwana na nzambe na libanda ifa totanga makomi mosntr so totangi yango te toko comprendre ke sa veut dire ndebabio babaka nzambe atalaka naekaka motema atalaka libanda te ok yango moni baser msususer en christ aosaacli mai aati penaranaooowè piozaèompr mponasunga bandeko ebele toza awa po topesa biloko simpl ilfomprendre e bato kola bariana bato lokola bastar baza bato oyo moto nyonso ayebi ke bazotravalye mpona kopase message du diable siko ntanoriana akataka suki oyo aobenga alongoli ovooty akwesi na pembeni at alingaka pesa messaenii ntano oyebaka te yo mtu ozokataango o yo mtu oza nango na motu na yo nanginasunga yo nan na nzela ya liloba na nzambe nanana Akanga appel Lisu à Mengambo Mais engambo sous ya tique, da angoli d'azu à Lisu. Bon vérifiez votre photo. Au fait, Tangazou kangali sous mon corps. Au fait, a la polaire, ezarande est l'œil qui voit tout.

ozomona don ler yo ozo donke yango okati mpena ngamu moko na bibie ser en christ mpo na bandeko mosusu okata nao ndenge olingi ata olongoli covo probleme ezate mei awa nazoloba mpo na baseur y en christ tokopiaka monde te biso tokopiaka makambo oyo ezopesa nzambe eh, eh, esengo ozmona oyo ezotombola nkombo ya nzambe don nakoki ngai sir en christ bieke nazobimisa nzembo nakoki kolata lokola mopagano te tozokɔta biso tou magasi moko mei na molimo oy eza kati na nga oyo aza na molimo ya nzambe te akozwa elamba oyo ekoki kosedwire mei ngai nakozwa elamba oyo ekoevite nga mpo nasedwire bato na libanda donc mwa na nzambe ifo zala propre wana repondre nan mpo na libanda mei naazonga mpo na maloba eza na kati ya nzembo tolingi toloba boye mwana nzambe ayembaka nde liloba na nzambe mwana nzambe ayembaka nkombo ya nzambe mwana nzambe ayembaka alhonneur de léternel et le nom de dieu donc ntango nazoyemba ifo naverifie ke makambo nazoyemba ezali na kati ya nzembo bosunga nga nayemba so ata mwa nzembo mibal eza libanda zeondiozosepela oh, te parse bolingi mpe koverifie yango te nzembo mm. moko bon ndeko yango mpe aza na ye te omoni mabe nde siko nazozwaka banzembo ya bato baza te nde naozwa probleme bon ndeko yango aza na ye te siko nzembo a sko tosa ini tobwaka te tobwaka te me toyembakayango nzembo ayembi boye euh, nakosala nini mpona nzoto nanga nasili kosala pe nalembi sefa soki mpe nini etikali nzoto yo kaka na nsima verchache ntango ebimaka nzoto bon yebisanga papa jo nzembo wana ezokumisa nzambe wapi m alobi eh, omoni banzembo nyonso misusu eza mateya eza te mpo ekumisa nzambe na mateya na ye azoyebisa bato ke mm -hmm. nzoto oyo omoni likambo olobi ya kolata kotondisa babiju banini ozopekisa bango ye mpe na faso na ye apekisaki bato me mpo na koyebisa bango talá azoyebisa sikoyo nzoto nzoto napesaki yo nyonso nasalaki yo nyonso m tala esika oyo ozomemangaka m soki alisaki yo mateya makambo ya kitoko mbele toke na yo abi... tsg

to tokoki kosala to analyser le champ tala place la pensé evandi pensé na ye ezali au fait moutu oyo azoye oyo azolela likambo yanzoto ezali motu oyo afait akende enfer Mm -hmm. moto yango akei enfer pourqui parceque nzoto ememaki ye na misala ya mabe omonipaci mm -hmm. nazali yango mona alobi ngai liboso ya nzambe mokonzi tata nzoto ngai nakosuka wapi wana yo na mabele osi opola na yo e nzoto kanisananu ozo comprendre donc saveutdire le fait que nzoto ememaki ye na nzela y mabe aseretrouve na ner don sa veutdire ezali s00g ya motu oyo azali mopagano sikoyo azoregreta sa komi liboso ya nzambe se ekómi trop tard tolobi ke nzembo wana nazomona utilité na yngo te mpo na nga mwana na nzambe

moi, si mon coboye a yé, a zing azo souana yé sou. Yé sou a yé sié ke bilé yabana ezali pona Oye ki est na zé sié, hein? Abi, je suis venu pour les brebis perdus d'Israël. Oana yé sou azo lingala ça. Israël a tant que nation. Mais tant a lobi, lipa ezali bilé ezali pona ponabamboate. Yora mo sonne gazon se habi, mais bamboa. Baliar a bilé yo yé bamiete na nseb vwla siko oyoka liteya ntango toyobi bapagano yango omoni tozotelɛmela ba, voilà. si ba evangeliste bazokanisa le ke lefetoke oteyi oyebisi bato boya koyamba yesu omoni 4 m0 personne baye obandi kosalisa bango prière ya nkolo yesu nkolo oui. yesu tosalaki to masumu tosalaki masumu limbisa biso limbisa limbi limbi lelo nakomi mwana na yo bobeta maboko bakomi bana na nzambe mpona tolobi eza libanda bayambisaka motu yesu te o fait yesu nde ayaka kokutana na motu oyo autaki na éternité mai kobotama na ye na mokili abotami dans les péche nalingi naoszi linga bie savetdire tozalaka bana na nzambe na éternité mai ntango toyei na mokii tobotami dans les péche kaka baoyo bautaki éternité bango wana nde bakoyoka yesu soki outa éternité te otikala koyoka yesu te ata bayambisi yo yesuaoyo bautana ba éternité te bana ba ba na nzambe te bongo banani baza bana na nzambe te oyeba ngo ndenge nini ke ngai nazalaka mwana na nzambe teoyeba ndenge ninisoozalaka mwana na nzambe te tbmisusu mpe babundanaka akokendeéglie azo force mai akoyeba ndenge nini ke natika na ngai makambo oyo mpo nazalaka na nga mwana na nzambe te totangaecriture so totangaekritureimezalaka mpo wan tososolibisoyoso nafungo namond ya ea Chapitre 17. Il y aura prière. Il y aura prière. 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 Alors, Bible. Jean, chapitre 17. Abandi, verset 1. Après avoir ainsi parlé, Jésus leva les yeux au ciel et dit, Père, l'heure est venue. Glorifie ton fils. afin que ton fils te glorifie, selon que tu lui as donné pouvoir sur toute chair. afin qu'il accorde,

ceux qui te connaissent, toi, le seul le vrai Dieu, et celui que tu as envoyé, Jésus Christ. Je te glorifie sur la terre, j'ai achevé l'œuvre que tu m'as donnée à faire. Et maintenant, toi, Père, glorifie-moi auprès de toi-même de la gloire que j'avais auprès de toi avant que le monde fût. Je fais connaître ton nom aux hommes que tu m'as donnés du milieu du monde. Yoka, ils étaient à toi. Et tu me les as donné, et ils ont gardé ta parole. Maintenant, ils ont connu que tout ce que tu m'as donné vient de toi. Bato, tout Yohwan di malili basaki na yanzambe. Nde ma beau ami aroke Christ aye na le barba Pierre, les gens. Dans Christ aye, à si bangoli lo bandimi yango. Mais bah pharisien, oh ba yoka qui message à Moïse, oh basaki na ensemence Moïse, bandima ki lo ba yee Vous voyez? Donc tout seul oué, bananzambe bah outali par exemple Pierre Jean comme mais maintenant il faut que l'iloba la parole au au commencement était la parole la parole était avec dieu et la parole était dieu et cette parole s'est faite chère. il est venu chez le ciel le ciel ne l'ont pas reçu mais à tous ceux qui l'ont reçu il leur a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Ceux qui ne sont pas nés non de la volonté de la chair, mais de la volonté de Dieu. Ah, donc on comprend que banana nzambe zakabauta likolo, babota mia c'est bien que babota mia dans le péché, mais tant ba koyoka mu ngongo ya mobali, ya mes brebis entendent ma voix. Tant ba koyoka ba mu ngongo tolo ba zande ko nani sala nzambete. Nzamba kelana mai toliaka jambo tozoboma ngulu ezodérange nzambe te awa susu naling nakoshoke lisusu yo tunaka nga bakestion après eshoke après nsima nyonso eani kozonga epa na nga bato bakomi kobenga o fait nzambe akelá bato nyonso na mokili mei alobi boye nzela ya monene ezali nzela ezomema na perditio

Donc yemoko ba na ba zakino na kata ya mama bango asa sala ki élection assepeli na ina Jacob abo ina ye Isaïe si Isaïe yosiko ke ozali na ni poisa nzambe e bani nengeni yo ke ko linga Jacob ko leka Isaïe ce que yo ozamu to se pelarana baba tu mususu ba mususu tiki we nzambe na biso azali nzambe oy akela ba être son na sonamokili mais azaina ba être oy akela otozobenga le fils du ciel oyo bango ndeba zo yo kamaloba mpo ntango eza ya kokɔta na bomoi na bango batiki mabe batiki masumu mpe balandi oyo ezali mobali oyo tobengi yesu khriste masiya ok merci namoni mpenza tokomi kokoma na nsuka nayebi te soki ozalaki na likambo ya koyebisa bana na likambu, nzambe to ya koyebisa bapaster to bamisicie oyo nyonso balandaka biso eh, eloo nainaloba ezali ntango eh, bozoyoka nga na mateya suis très sincère avec vous. N'ayez pas comprendre que euh, j'aime pas camoufler la vérité. Parce que la vérité, c'est une sorte d'obsession, comme je peux dire. C'est vraiment une obsession qui, qui nous est donnée de la part du Seigneur. Donc nous sommes obligés de dire la vérité, même si euh, les gens peuvent nous amener là où ils veulent. nzambe na mawa na ye asali biso ngolu to comprendre qi est christ alor lokola tocomprendre kue azali le chemin la vérité e la vie yango moni na balangage na biso tobana ozala trop direct bien kesa mpe choké yango moni a chaque fois soki echoké tozongi mpo to sexplike ntango mosusu bososolaki biso bien te toza contre bana basi te enest pas kue tozali trop dur no eza kaka tozopresente liloba na nzambe oyo so yesu atikelaki ba-apotre tozali te ke toza awa mpo to, tolakisaka to biso nde toyebi makomi mosante no makomimosante eza tellement simple tozokwka ke moto nyonso oyo alingi andima simplicite ya ékriture akotosa na ekaka makambo ekomami awa biso siko totambolaka na bapa oyo baenee na biso batika aveudire

mais ceux attire des Russie ma tête au monde gens aux anges j'ai mais nous nous sommes chaud avec cette vérité qui est annoncée partout dans le monde ça c'est un deuxièmement na na lo baboy na batunyo so baolanda biso na zo ko pa melabatunyo so oyo bazolinga basa ondire bafanatique na biso na lobi po sa nangezaten na sa bafanatique bozabafanatique à christ donc bissotos à on a été pour te créer ma fanatiqueité, sauront moninga na bimi benga na téléphone de ko bimi par rapport il y a écriture boye. parce que tu corriges enseignement par a, par rapport il y a un autre enseignement, ko buka enseignement te ka na ba boule na yote. enseignement avec un autre enseignement, y a donc la fanatique na on pas meri bino, fanatique na bisote mais bos ala fanatique il y a Jésus Christ, ba fanatique il y a parole de Dieu. mpona bato nyonso oyo bazosepela na biso te nakosenga bino bólanda biso na litoi ya kofungwama bocomprendre ofait tozo présenter un évangil simple mais avec des précision bo evite kokritike biso avec des mos oyo ezobima des mos injurieux sil vous plaît toza bandeko na bino je suis kongolais je vous ei dit ke oyo ezali ya kobundela mboka bovérifie epai ya bato oyo bazali lokola bapilie ya bakombatant na kati ya europe Vérifiez, vous allez voir que nous sommes passés par beaucoup de radios pour la redéfendre un Vous voyez en défendre, que tu y a combat se sens spirituel. Il y a dimension obino dimension supérieure. Il y a une même que Naba dimension supérieure. C'est il, il y a en fait on est tout de la vérité parce que cette vérité il y a on dit quoi franchir bino, il y a on peut comme ma binon a bino na présence yanzambe sonoto oui. sino vérité au moment que vie na au ko fungama auto be nga bénédiction du ciel ça veut dire Jésus-Christ en gouverna bon moi na yo peut comme peu la vie na yo en tout cas nzamba pambola binon na c'est peli ming na ba remarque ba remarque na façon il langage tant on peut besoin au lobapé

sur internet na wwwpoin kongo ya sika 1pocom mpe na dekoder na tv wana nde siko place tobengami kongo ya sika 1 tv na tv en direct ya oraw telcom oraw telecom oyo ezali eza eloko oyo ya koboya te so koboyi ndenge bana oy balobaka sala mokili na yo mpo oratelecom ekangi masolo partout na monde na congo na erope na amérique na asie mikolo eza kaka décodere ya oraw telecom mpo na bana mboka okozwa bachaîne twu ya kinshasa juste mwa eh, na biso ndenga balobi komikitisa likambo yango yango oyo papa alobi awa oyo alobaka vérité akokɔta alola johni yaimpi alobaka vérité akomona nzambe donc na bato ba, ba, oyo mpe ya site internet ndenge ezalaka kaka e, boya bolanda na ora telécom donc toza wana dejà donc e, mwa niveu kwa <laughs> mbala ya nsima e, mwa bambote mw, kaka epai ya auzanumuzinga na liège tobosani te Eh, merci na va. bino nyonso ndenge bolandaka biso esika bozali tosuki wana nde tokutani mbala ya nsima

fils de l'homme était venu chercher sauver ce qui était perdu les saluts du tu l'air reviendra et est déjà venu pour les vrais adorateurs adoreront les pères à l'esprit et en vérité ne jugez point tout est possible à Dieu tout est possible à celui qui croit et

tala liboso na yo otala sima na yo ozali wapiye ozali wapiye etikali yesue kolo nzela nzela lobikoye nzela lobikoye yesueerder yo ooza ibela tala liboso na yo otala sima na yo ozali wapi ye ozali wapi ye etikali yesu e olozela

nagae apapaena jelakayteba